Parce que ekomi sikoyo exagéré. Mpo na nini kaka Manike? Mpo na nini? Mpo na nini kaka ye? Aza nani? Babi akufa kala. Laissez les morts enterrer leurs morts. Babi akufa na maboko ya Manike te. Akufa déjà, bakaba wana Manike. Et puis Manike azalaka lokola libaku ya nzela na vie ya Babia. Ye nanga, Babi asala nini? Akopema na kimia te, yaya. Bokokoma ntina niveau te, leader américain. Non, leader américain, malembe malembe. Obotila mibali misato. Mobali yango mpe akufa na ye kala déjà, kenda. Histoire na ye bando ozongaka po wani, to bando ozongisa histoire yango mpona nini? Ye nde alinga alakisa biso kazalaka na bolingo ya mobali mingi. Tu peux pas faire ta vie, maman, oluka mobali mosusu. Yo nde ozala na mobali. Manike, yo ozokanisa mpendaki oza nani? Est-ce que tu as les épaules ya koassumer tout ce que tu racontes sur les net? Okoka koassumer? Parce que réaction na ye wana eza koimposer respect. Oui, soki asali yango, je pense que te, yo Manike, yo Manike, omoni te ke ekende neti kaka bato ndenge moko. Bafingaki ye trop. Ekomi lelo bokoma ofinga eke non, abotaka te, mwana mwasi moko ya saleté, mwana mwasi moko boye Fally alala, mwana mwasi moko. Début ya makambo ebandeli wapi? Début ya makambo, c'est Manike qui a commencé. Parce que alors Manike ne peut pas obliger ya Kisi Nzora azalaka na appartenance musicale moko. Lelo bazwi mbongo na Vodacom, baboyanga na lia. Tout le monde le sait. Esalanga mpasi ti lelo. Eza obligatoire, faut nalia. Problème na bango, soki eza problème familial concernant peut-être ndenge mwana na bango akatanaki na Best of the Best, s'il y a un problème à traiter, il faut batraiter yango entre les deux et non bakotisa bato songolo paka. Bapropos mosusu, ntango bato baoya koloba yango, c'est comme si, hein, moi tokoto tellement elekaka na mutu nde esalaka moto aperdre. Mais moi, je dirais ça parce que tokoto mutu, oyebi yango to na oyo batokoto pimbo. Yo tia esprit ya patron na jire na nkombo na ye ke nga na ane nkongo so likambo esalamaka te, natie ye anja okatana. Kaka moto aza na kwiti ya tokoto nde moto aloba mambo alobi. En tout cas, Manike mérite la prison. Fally alala o Cindy mpa na mobali na ye, ocomprendre? Admettons sikoyo ndenge bato balobaka ke Cindy na Koffi bamwasi na mobali, tondima, tozwa na hypothèse wana, tokomisa yango vrai. Sikoyo mobali ya Cindy, Koffi Olomide, ayoki ke Cindy abima na Fally. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. L'actualité nous oblige d'en parler. Salut à toute personne qui nous regarde à ce moment. C'est votre journaliste que vous aimez tellement beaucoup, Enoch Binta. Merci beaucoup, Bayi Kongomani, pour appel na bino. Merci en tout cas pour le message partout dans le monde. Baete makambu sur la toile de l'internet. Eza bongo ya koinda, eza ya kobeba. On est obligé d'en parler. Exactement. Est-ce que c'était important de répondre la dame na kombo ya Manike? Est-ce que c'était le moment opportun où il fallait Manike aloba oyo ya lobi? Est-ce que derrière makambo Manike alobi, il y a une personne oyo aza na sima ya makambo wana? Point d'interrogation. Est-ce que si aujourd'hui Cindy Le Cœur, oyo toyebaki kena te, une dame, elle est toujours silencieuse, na trouvé ba ya koloba, est-ce que eza na motu oyo apoussé aloba? Il y a tellement de questions. Mais yango, bayi Kongo bana, mokolo mwa lelo tokobeta kaka makambo etali actualité. Tokovanda kaka wana na moko ya baninga na ngai na nkombo ya Naomi Eyaba, azali bongo chroniqueuse, journaliste également. Nde eza boye, donc Ifasik Ipen. Salut Naomi. Bonsoir, bonjour. Et dépend de la heure bato bakolanda biso et bonjour na yo, Enoch Binta. En tout cas, c'est un plaisir pour moi de partager ces plateaux ensemble avec toi. Et surtout que c'est une première fois. Les gens vont peut-être me découvrir ici sur Congo Mokili Télévision. Et en tout cas, ils sont mingi pour Eza esengo mingi. Nga sikoyo elingaki attention eye. Ce qui veut dire que baconsidéra yo mpe quelque part. Parce que cette opportunité n'est pas donnée à tout le monde. Balongwa, ba se déplacer, balanda motu bisika azali mpo bakoka kozwa interview na ye. Ce qui veut dire que makambo oyo na koloba eza vraiment na Tu as une tête bien faite en tout cas. Merci beaucoup. Exactement. Mais est-ce qu'on a une émission tokende yango mwa ezala un peu mouvementé en fait, nini naolingela yango ezala? Baquestion yango nde kaka moto esalaka émission eza mouvement to. Sans problème, sans problème. S'il faut bouger, on peut toutefois bouger. Ouais, c'est ça. Imaka aza nano ozwa biso comme il faut. Naomi Eyaba, motuna ya liboso nano. Lelo toza na 2023. 2023 ebandi ndenge nini? Ozotalelama évolution ya musique ya mboka na biso? Bon, en tout cas, 2023, je dirais que c'est une année un peu palpitante parce que tout le monde alamuki. Alingi sauter atikala na nsima. Et tout le monde a eu peut-être conscience soki nakoki koloba, parce que aujourd'hui tozomona baenregistrement du jour le jour, oyo bamusicien même oyo toyebaki batikaka musique, baoyo bandaki kobeta lisusu te, mais kasi tomoni quand même bamusicien balamuki. Je vais donner l'exemple ici, il y a CDO Scram. Après kobimisa Kombe Kombe oyo abimiselaki biso juste na fin ya année 2022, tomoni bafoto ebimi, ce qui veut dire que non, aza en train ya kotourner clip. Alors après beaucoup d'années à silence oyo abanda so kobeta musique te, ce qui veut dire que cette année 2023, on aura des surprises et des surprises ya bamusicien oyo balamuki. En tout cas, moi je dis que ça, c'est une très bonne chose kotelemisa lisusu culture ya mboka na biso pendant que bacultures étrangères ekomaki vraiment korégner awa na kati ya mboka na biso, alors que lokola bamusicien na biso bazwi relève, balingi batombola esu nkita ya mboka na biso. En tout cas, totindi bango bakende kaka liboso. Kotinda bango bakende liboso. Mais par rapport nde olobi ya makambo ya sele yo wana, parce que kolamuka nde eza kaka parce que Ferre Gola abendaki na dynastie yango est révolté pour que epasa makambo nango, soit la personne est déterminée en fait. Question directe à Céléo Scram, mais si il faut émettre un avis, je dirais que eza juste ka peut-être temps na ye amoni ke ekoki oyo il faut alamuka par rapport ya ndenge amoni bandeko mosusu bakosala. Omoni soki bato bakoti na kati ya mosala baosala, baoyo bazala ya olamuka, erevoltaka bango, epesaka bango su motivation une fois de plus. Aomona baleki oyo baye nsima na ye baza koexceller, alors que sele yo aexiste avant même bango. Amoni lelo oyo bafabrigas baye nsima na bango baexceller, bahéritier Watanabe baye nsima na bango baexceller. Alors atali ke nga mpe nazala sele yo oyo nabinisa bato na mboka oyo, nasala nkombo na mboka oyo, naza mpe nao na talent, nakufi te, alors il faut natelema. Yango ase révolté. Je dirais que eza nango kaka te parce que Ferre Gola alikotie na dynastie deuxième volume. Non, moi je ne pense pas que c'est ça vraiment la vraie raison. Eza juste kaka ke azwi conscience et puis peut-être par rapport ya temps, eloko oyo abandaki koluka azwi yango. Alors aujourd'hui il a dit que non, je dois relancer les choses. Voilà pourquoi akoti su na monde yango. Merci beaucoup Naomi Eyaba. Ezalaki kaka mwa parenthèse par rapport ya journal lelo, mais nalingaki tosola mambo oyo eza na actualité yango mpenza na bi te nayamba yo, parce que soki lelo na internet bato baosala fierté ya ke atangela mosala yango azosalela, ozo faire partie aussi ya bato wana. Mais c'est comme si aujourd'hui monde yango ya internet tozoyeba te baoyo batangela yango baza wapi, baoyo batanga te baza wapi. Y a tellement de personnes oyo bakoti na mosala oyo peut-être ngai na tozwa ba 3 ans, ba 5 ans ya kotangela yango. Aujourd'hui toyomona video ya Cindy Le Cœur oyo toyebi. Cindy Le Cœur, c'est une personne qui parle pas trop na média na biso, korépondre mwana mboka Manike. Motuna ya liboso, analyse nini ozosala par rapport d'abord ya réaction ya Cindy Le Cœur? Voilà, omoni réaction ya Cindy, na retrouvé yango normal parce que au fur et à mesure baza kofinga mutu, bakoloba concernant mutu, namona okiti voi. Baza kopesa ye baqualificatif nyonso bakoki kopesa ye eke moto avandi kimia, certaines personnes penseront peut-être que moto wana aza baba to abangaka. Moi je pense que bapropos ya Manike ekendaki un peu trop loin. Voilà pourquoi lelo Cindy Le Cœur abimi na silence na ye po aloba. Les gens ont toujours l'habitude de dire que non, on répond les imbéciles par le silence, mais tout en oubliant que ces silences là n'aident pas les imbéciles à mieux comprendre. Alors il arrivera des moments où il faut hausser les tons pour que bato bayoka. Alors moi je trouve que c'est normal. Cindy Le Cœur asuka motema comme toute autre personne. Lelo mpe yo bakofinga otufi, bakofinga imbécile, bakofinga onyama, mais so bafingi mama abino, oréagir. Et c'est comme ça qu'avec Cindy Le Cœur, bafingaki ye trop, ekomi lelo bokoma ofinga ye ke non, abotaka te. Mwana mwasi moko ya salite, mwana mwasi moko boye Fally alala, mwana mwasi moko apesi ye baoyo akoki kopesa. En tout cas, pour une personne respectueuse, akolinga babiloko ya bongo te. Et je trouve que la réaction de Cindy Le Cœur est vraiment normale et ça demandait que ezala bongo. Peut-être que ekoki mpe korecadrer bamakambo. En tout cas, Cindy Le Cœur, courage à toi, il fallait ça mabongo. Mais début ya makambo ebandeli wapi? Début ya makambo, c'est Manike qui a commencé, parce que omoni lelo bavieux Njora baza bato babanda kodéfendre culture ya musique na biso avant même biso tobeta masolo ya musique. Alors même Manike lelo so aza na kati ya internet, c'est grâce à vieux Njora. Vieux Njora asimba Manike na maboko, akotisa internet avec baappui ya baKen Piana et autres. Alors aza na obligation te que azala na appartenance musicale moko na Manike. Manike akozala moto ya Fally lokola warrior, mais Nzora a trouvé peut-être que non, Kofi Olomide est la personne la mieux placée pour y soutenir. Peut-être pas Kofi Olomide a se retrouvé. Parce que azalaka mpe pas Fally. Oyebi oyo elekaka. Bamakambo esalama. Et après kolongwa na ye même pembe na Wata, asali lokola azonga pas Fally. Mais toyebi te nini yango elekaki na interne mpo lelo vieux Njora atika na position ya Kofi Olomide. Alors Manike ne peut pas obliger ya Kisi Njora azalaka na appartenance musicale moko. Et deuxièmement, problème na bango soki eza problème familial concernant peut-être ndenge mwana na bango akatanaki na Best of the Best, s'il y a un problème à traiter, il faut batraiter yango entre les deux et non bakotisa bato songolo pakala. Soki Manike Kofi, plutôt Kisi Njora akumisi Kofi, problème ya Manike eza wapi? Manike asala ye baaudio oyo toyoka biso tu ndenge oloba na Njora oza ya kolala, Kofi alaka moteya mabe, Kofi boye na boye aza koutiliser yo bongo. Nzora ye moko aza mwa moke mpo ayebaka Kofi aza koutiliser ye. Ça, c'est de un. Et deuxièmement, soki Nzora akumisi Cindy parce que azokumisa orchestre na bango, nakoki kokumisa Ferre Gola te nafinga Mati de Gol, nakoki kokumisa Ferre Gola te nafinga ya Ilus. Du coup, ntango nazokumisa nzete, il faut également nakumisa bambuma nango, parce que à travers nzete wana nde tozomona bambuma. Parce que soki Nzora akumisi Kofi Olomide, eza normal akumisa Cindy Le Cœur. Ekosala Manike mpasi mpona nini soki avantaki ye Cindy? Mais ye mpe il faut azwa mutu na bango ya orchestre ya F Victime aya kovanter epai ya Njora, bakende yango bongo. Alors moi, je trouve que bapropos mosusu, ntango bato baoya oloba yango, c'est comme si, hein, moi tokoto tellement elekaka na mutu nde esalaka motu aperdre. Mais moi, je dirais ça parce que tokoto mutu oyebi yango to na oyo batokoto pimbo po mutu aza na beta normal. Oui, mutu aza na beta normal. Manike amelaka yango? Nayebi te, mais nga namoni onzela eza baeffet ya tokoto, po yo ndenge oza wana, mutu oza raisonnable, oyebi ke justice eza, oyebi ke nde na oloba boye bato mosusu bazala contre nga, ozala na bacrainte, ozala na recul, ozala mpe na retenu, okotenir bapropos moko te mpo outrepasser balimite. Et surtout ke toyebi toza na mboka na biso, justice esalaka, état de droit ekoma diffamation. Quand tu diras des choses, oyebi ke non, tout ce que je peux dire, ça pourra retourner contre moi, ozala na baretenu. Kaka moto aza na kwiti ya tokoto nde moto aloba mambo alobi. En tout cas, Manike mérite la prison. Attends, pardon, tokóma place wana, mais na mboka oyo bato bakritika Cindy Le Cœur mbala ebele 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 ebele. Tomona place oyo Cindy Le Cœur aleka na télévision te que non, à répondre. Moi, je pense que c'est pas la première fois bayebisa Cindy que non te, voilà, abotaka te, c'est une dame aya stérile, tout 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 tout. Eza babiloko oyo que non te, ce sont des injures fréquentes na carrière ya Cindy Le Cœur. Et pourquoi seulement aujourd'hui, ntango balobi par rapport que non, Cindy Le Cœur, à un certain moment banaya kobima na Fally Ipupa, est ce que yango pene esali que non, ye a réagir bongo? Ozomona mpe moto azoréagir avec beaucoup ya na colère ebele vraiment. Elle en a entendu de trop. Et moto elonga libabe, peut-être c'est Manike. Parce que Manike en fait un peu de trop. Elle se prend pour. J'ai pas compris là, j'ai pas compris. Manike, asalaka yango tellement mingi. Elle s'est fait passer pour une super chroniqueuse. Mutu oyo aza na franc parler, oyo akoki koloba eloko ekoki kozokisa mutu oyo kaka nde eza na monopole to mpe aza na basecret d'état ya bato. Elokola lelo nde esengaki basukisa ye, il faut basukisa ye bongo. Nalobi yango wana ebandeli, moto akoki kofinga yo, ezodépendre peut-être na contexte oyo azofingela yo. So oyo olandi badires ya Manike na kati ya audio wana, aoseka Kofi Olomide aza na besoin bapesa ye bakoko, mais Cindy apesa ye bakoko ti mwana mwasi abotaka te, alors que Kofi n'avait que besoin ya bakoko na kati ya musique. Cindy Le Cœur aza na carrière solo te. Cindy Le Cœur aza chantre na kati ya orchestre ya Kofi Olomide. On parle de koko na kati ya musique, baFally, parce que bango baza bato baza déjà baleader ya baorchestre. Ba Montana, ba Fally Ipupa, ouais. Baza ba leader ya orchestre. Donc il faut bango mpe babimisa parce que Koffi Olomide abimisa bango. Bana babo au fait bana soki baboti bango en retour il faut bapesa baparent bakoko. Bana babote biso bakoko bango nde talatala na biso. Papa Oyemba l'a chanté, c'était avec raison parce que Papa Oyemba quand même abotaki. Bana ya Papa Oyemba mpe bakoki mpe kobota. Koffi Olomide aboti bana ya Koffi Olomide, il faut babota. Werrason oyo tokoki koloba koko ere lelo parce que aza na bana oyo aboti e bana bapesi ye bakoko. E bakoko oyo Koffi Olomide abandaki kosenga ezalaki rien d'autre que bakoko musical. Quand tu diras que non, Cindy mpe aza mwasi, mwasi nde moto abotaka, faut apesi ye bakoko, abandaki kosala allusion na nini? Parce que Cindy aza na carrière solo te, Cindy aza leader ya orchestre. To apesa sikoyo Koffi Olomide bakoko par rapport à nini? Donc wana akotaki na kobota physique, ce qui veut dire que non, elle a traité Cindy na stérilité physique, ce qui veut dire que asali bainjure oyo eza plus grave. Bafingo stérile, obotaka te, oyebi nde esalaka, oyebi basi oyo bazanga bana nde bayokaka. Moi un jour nazalaki naomatisa bamai likolo, bamai ya babidon. Bana moko ya mikie ya lopango ka banza osungaka, baomatiselanga bamai. Nalobi ninga bi ah, seke bato babotaka te baka na mpasi, baka na raison. Tala bana oyo so bazala ete na alinga asunga nga, bamama bango baza heureuse komona bana bango bakomi na niveau basalelaka bango mosala. Oso basungi nga, seke baosunga mama bango, parce que mwasi oyo abotaka te, imagine ke nga na minute wana nazalaki mariée mais naobota te, oyi mpasi na ningai nayoka so nazali na bana na nga baningai basunga nga. Et c'est la même chose que Cindy a ressenti aujourd'hui. Ezalaka douloureux bafinga yo stérile, yaya, bafinga oyo obotaka te, bakata oyo batrompe, mais eza bainjure oyo ezomérite sanction. Comme ça ekopermettre ke bato mosusu oyo mpe bazalaka mpona bango baconsidere yango lokola franc parler, bakanga quand même minoko na bango, parce que ekomi sikoyo exagéré. Mpo nini kaka Manike? Mpo na nini? Mpo nini kaka ye? Aza nani Manike? Lelo yo soki oyo ofinga Cindy, est ce que yo ata na cheville ya Cindy okomi? Oyo nde oza wana, ifo bwaka motu moko libanga, ifo beta matolo mpo bakabelo. Mais Cindy ifo atia nzembo na ye oyo eza mosala na ye mpo elesa ye. Boza bata classe moko te. Manike il faut azwa na honte na ye, aza na bana ya mikolo te. Mosala ya Manike eza sikoyo mabe. Est ce que mosala ya journalisme oyo ngai na oyo totanga eza oyo? Chronique oyo ngai na yo toyebi eza oyo? Ngai na otinda ozopose nga question fingi ti nga na orépondre na fingi, na fingi te, mais naosala ke motu azwa quand même message. Makambo oyo naoloba, message ezala passe. Mpo na nini bango bakosala pareil te? Eza faute te. Lelo internet ebebi. Pourquoi? Parce que la majorité de gens, ce sont des personnes abruties qui n'ont peut-être pas appris le journalisme et aujourd'hui baye koinonder. Voilà, mais pour que et soit Cindy, parce que aujourd'hui Cindy, on sait très bien que ana casquette n'a pas Kofi étant que chantre, ayembaka pas Kofi. Mais pour ekoma na niveau que soit dans le sens qui est stérilité, elle pouvait aussi faire kolekisa na ye yango, abeti yango mpe kara, non? Fally alala o Cindy mpa na mobali na ye, ocomprendre? Admettons sikoyo ndenge bato balobaka ke Cindy na Kofi bamwasi na mobali, tondima, tozwa na hypothèse wana, tokomisa yango vrai. Sikoyo mobali ya Cindy, Koffi Olomide, ayoki ke Cindy abima na Fally, mwana ya orchestre na ye moko boye, mwana Koffi aboti. Ozo comprendre? Omona? Avance, avance. Ozomona degré boso asubir peut-être baagression ya Koffi Olomide, yango esaliki aloba. Peut-être pour elle aussi c'était une manière de se défendre face peut-être ya Koffi Olomide ke nayebi yango te, parce que Koffi Olomide mpe akoki koagresse. Tozwi hypothèse wana kazala mwasi ya Koffi, totiango non vrai. On est même biso nde tozala awa, nde nasalaka mosala oyo, balobi na nga ke nabima na motuki ngani oyo mobali na ngai ayebi, oyebi ke na osubir babilo mosusu. Ndenge nini yo osala erreur ya grave boye, nga nayebi te? Ocomprendre? Parce que vérité bongo euti na monoko ya motu, yo moko olobi. Parce que vérité moko boye, motu mosusu aye nango, oyebi mpasi oyo esalaka. To mosusu Koffi Olomide a été aussi lésé et réaction na ye esali ke Cindy aloba. Peut-être que c'est Koffi Olomide nde atindi Cindy kende koloba, parce que je veux que le respect soit établi po ekomi de trop. Papa, ata yo moko bafinga o lelo, bafinga o lobi, evandaka silencieux te te. Parce que réaction na ye wana eza koimposer respect. Oui, soki asali yango, je pense que te yo Manike, yo Manike, omoni te ke ekende neti kaka bato ndenge moko. Alobi yango bien. Manike, okanisaka nini? Est ce que tu as des épaules oyo okokoka komema makambo ozoloba? Est ce que oza na baépaule ya komema? Répercussion ya bamakambo oyo. Naseka Manike bia mapeka carré ya carré. Yango sikoyo nga na otuna te. Ah, Aza na Mac- bepoint wana. Makengo. Poso totali Cindy afingi te. Ouais. A mettre ye en garde. Atuni ye makambo ozoluka okoka osilisa yango. C'est une façon ya otuna ye question wana. Eza te ke ye aye komanke Manike respect, parce que nga namoni manquement ya respect wana te. Et d'ailleurs, moto amanke nga respect, mpo nga na manke respect, na besoin audience te, na besoin bapesanga permission. Yo manke nga so finga ebembe na nga, nga mpe nazongiselo ebembe na yo. Non, par rapport à ya personnalité ya Cindy Le Aza na Cœur. personnalité, oui, aza musicien, mais côté bomoto mpe eza, côté bomoto eza. Omoni même Fatshi alobi na biso awa, ata moto aye asali analyse to afingi président de la République, baokipe ye te. Est ce que ebike moto alobaka na Fatiki ya kolia mbuma wana na prison? Exactement. Atindaka ye prison mpo ani? Parce que commet de Ba ekomaya kotia magie. sikoyo même vie na ye en danger. Donc olia mbuma par rapport ya nini? Il faut mériter prison. Moto Bernard abongo aza BP, danger. ouais, exactement. Voilà, eza ndenge moko na Cindy. Ntango Manika ya fingi stérile, Cindy alala, Fally alala ye, esone mabe. Il faut alakisanga bapreuve. Lokola azalaka fille de chambre, ayebi bisika bakendeki kosala, comme ça alakisa bango chambre nini oyo basalaki. Mpe aza akoma gynéco, lokola ayebi ke Cindy aza na trompe, omema mwana te, il faut ayela ye barésultat médical oyo elakisi ke Cindy aza stérile. Au cas contraire, elle Mais doit par faire rapport à maloba ya Manike, c'est comme ça zoloba on se ya pasi moko boye ya Pasi ya nini? Ya makambo ya Shokoro Babia. Papa, Babi akufa kala. Laissez les morts enterrer leurs morts. Babi akufa na maboko ya Manike te. Akufa déjà, bakaba wana Manike. Et puis Manike azalaka lokola libaku ya nzela na vie ya Babia. En temps normal, Babia olinga Manike te. Soki ezali penake balinga mwasi nde balingaka mwasi normal, olinga ye te. Libaku. Libaku na vie ya Mais Babia. Naomi, Ah, mais je dis, explique-toi. Babia so azalaki na bomoi, Ah. mwasi lokola Manike, ndenge oyebi kaka musicien alinga mpena mwasi na ye oyo bato baoyeba, Manike aboniko. Est ce que Babia ye moko, ntango azalaka nda présente bino ke Manike mwasi na ye? Po bato baexistant na ntango ya bababia, Babia Shokoro apresenta bino Manike to mwasi na ye. Mobali yango mpe akufa na ye kala déjà, kenda histoire na ye. Bando ozongaka po wani to bando ozongisa histoire yango mpona nini? Ye nde alinga alakisa biso kazalaka na bolingo ya mobali mingi. Tu peux pas faire ta vie, maman, oluka mobali mosusu. Yo nde ozala na mobali te. Nga na moni ozere lokola akelela moto akwanza ye. Sam le nécessaire. Pardon? Te, mosusu lokola akelela moto akwanza ye, moto akwanza ye bien na vie eza kaka Babia. Yango wana mpasi wana esalaka ye. Ah, parabole Nalobi ka oyo ocomprendre, ocomprendre. Ah, ok. So totali na ndenge ya normalité de choses, Manike na Babia, va Babia kufa, bakabwana ya déjà. Et puis Baba akenda kokufela wapi? Na Angola, epa mwasi mosusu. Mwasi wana, est ce que alelaka Babia lokola Manike? Est ce que alelaka Babia lokola Manike? C'est n'importe quoi. Yo ko oyaka kaka kozongiselaka bato te, obomelanga Babia boye na boye. Est ce que bana na yo baza bana ya liboso ya otikala orphelin na mboka oyo? Tes enfants baza bana ya liboso baotikala orphelin na mboka oyo, hein? Ebongo bana oyo ya baprésident de la République, papa akufi, baobeke souci na bango, baya kopartage yango na banani? Ça fait toujours mal qu'on perdre être cher na vie, mais ça peut pas devenir une histoire à raconter tout le jour. Si tu as besoin de raconter cette histoire, attendez comme bana na bapesa oyo bakoko, comme ça tu vas commencer à les raconter que non, vous avez un grand-père qui était chanteur na orchestre ya Koffi Olomide, Babia Ndonga Chokoro, il a fait sa carrière, asala succès na carrière na ye. Histoire wana, garde ça pour tes petits-fils. C'est pas à nous de raconter cette histoire parce que toi, Mais on sait très bien que Manike parle de Fally Ipupa. Aujourd'hui, aza bato balobelaka bolamu ya Fally Ipupa na internet. Mais comment on a kokotisa Fally Ipupa na makambo ya Cindy Le Cœur na ye? Est-ce qu'on peut dire que derrière tout ça, il y a aussi moi main noire, il y a Fally Ipupa? Moi, je dirais non. Je dirais non parce que connaissant Fally, ndenge abangaka mwasi na ye, olinga te bamiselo wana. Kobanga dans quel sens? Yo simbaka mwasi ya Fally. Tobeta lisolo eza kokende na nkombo ya mwasi afali nde place ozwa moto afali. Oyebi même mpo Sara Tola mpo akota makala, ezali mpo asimba ya mwasi na ye, yango akota ya makala. Connaissant Fally, ndenge abangaka mwasi na ye, olinga te biloko wana ebima. Ce qui veut dire que makambo eza mpo nayebisa oke azoloba ngo na nkombo afali te. Dernière sortie médiatique ya Manike oyo ayaki kodéfendre nani? Héritier Watanabe. Ocomprenaki te ke na Fally déjà makambo eza esu te, parce que si seulement elle défendait Fally Ipupa, makambo Héritier oyo okota te. Abimisa moto, abima moto gashi te na makambo Héritier, parce que Fally akofoudre ye, akobimisa ye, akolinga ye lisusu te pembeni na ye. Voilà, aolinga ye te. Donc lokola déjà kodéfendre Héritier, ce qui veut dire que Manike aza lisusu na ngambo ya Fally te. Donc déjà totia Fally à l'écart ya mambo o même Fally ye moko olinga te kaka biloko oyo asala ya kobombana ebima libanda, parce que wana ekomi vie privée, ekomi vie privée, eza sous musique te. So ndenge alobaki na ye que mwana mwasi wana ayebi koyemba te wana, ah d'accord, wana eza nango jugement ya mutu tu. Yo ko oloba koyembaka grave, yo ko olobaka esinde ayembaka grave, mais ngai na ye nga bia nayoka nanga koyemba ne bien te. Wana eza point de vue nanga par rapport ya musique. Mais ntango okoti balala ye vie privée, parce que balala moto en plein air te. Mpo oyebake balali ngai, fo nabeta lisolo. Soit omoni ngai na zemi, ocomprendre ke nasalaki, parce que so nabeteli lisolo te, ekomoni ngai na zemi te, oyeba ndeni ke balala yango. Seke eza likambo oyo obombana. Voilà. Mais Naomi, oyo eza question suka pour que mpona ngonga fo elema ekota vite fait. Par rapport ya promotion ya Légende, omoni te ke dossier ekoki kohandicaper promotion ya Légende? Bon, bango nde baoyeba, mais moi je pense bon, mais nalobi ka bango nde baoyeba. Moi je pense que eza dossier oyo tokosangisa yango ntina Légende. Pour ceux qui auront besoin d'écouter la bonne musique oyo Kofi abeteli biso na Légende, on se focaliser te na makambo oyo. Et aussi biso moko toyebi que dossier internet ewumelaka te. 2 semaines eleka, tozwa dossier mosusu, mais bapromotion esalaka. Alors la musique oyo eza na kati ya Légende, Kofi Olomide l'avait dit et moi je soutiens cet argument ya koloba que musique eza bavue te, musique eza babuzz te, mais musique na yo, il faut oyeba quelle place oyo baza kopesa yo na bato bayokaka. Alors Légende eza déjà album oyo bato baoconsommer, ce qui veut dire que eza na banzembo ya bien ebele oyo bato bayebi. C'est vrai qu'on a eu à pirater l'album, comme l'avait dit ye moko le grand Mopao Kofi Olomide. Mais moi je ne sais pas soki nana pirataki yango, soki ezalaki ndenge nini. Nga personnellement, cette affaire ne va pas handicaper la promotion ya Légende. Légende esa makambo yango, makambo asindi mpe na Manike, fo ekende mpe justice na ndenge na. Donc nga maintenant je soutiens que Manike abakende. Tu regardes la caméra, soki Manike otala na mitu, okoyebisa nini? Manike, tu dois assumer tes propos. Parce que vous, vous avez toujours l'habitude de dire que makambo nalobi n'a changé, tel qu'Alexis Wetchi, qui a outrepassé les limites, ya ofinga Héritier Watanabe mapeka solo. Un homme lokola Héritier Watanabe qui a commencé la musique depuis biso tozalaki bana mike, tokola totala ba Héritier Watanabe. Lelo Héritier Watanabe solo ya mapeka, kuta komi leader ya orchestre, alors que azalaki nanu mbolombolo na kati ya orchestre, moto azalaki propre. Lelo leader akoma asali te, seke bakisi neti nde bongo. Omoni place bato baza ko-outrepasser balimite. Alors Manike, bapropos pareil, en tout cas mama, attends-toi à un dossier judiciaire, parce qu'il faut asamba comme ça, ekopermettre na bato mosusu bazwa conscience. Po malgré ça auti osalela biso live ka lelo. Exactement. Après sortie médiatique ya On va balancer ça avec Humoc. On va voir comment. Après sortie médiatique ya Cindy, Manike a refait une autre vidéo mpona olobaka biloba loba et mpona oyebi soki Fally n'est pas dans ça. Bawarrior bafingi Manike na bacommentaire. Merci beaucoup. Vous comprenez. Alors, pour les autres personnes, vous qui appelez, ceux qui sont chroniqueurs, ceux qui sont journalistes, soyez responsables. Nous avons des journalistes, il faut un modèle na kati mboka. Exactement. Même journaliste, mukolo chaîne na bino. Adoyo, Adoyo et que j'aime beaucoup. Je vous salue de là où vous êtes. J'apprécie ce que le monsieur fait comme pas possible. Noli Tambo alukaka bunga mwa moke na makambo ya cuisse de poulet, je crois qu'azonga na raison. Il y a des gens basala makambo na professionnalisme. Tu peux ou ne pas kotanga na IFASIC Le to mpe na grand UPN. Paulin Mukendi. Lokola bato mosusu, mais soki ozaka na maîtrise ya eloko, tu sais hein, nga après IFASIC, moto aforma nga na kati ya chaîne ya rédaction, c'est un monsieur qui a fait économie. Asala économie, ayekoli ka journalisme ya bamois et aujourd'hui c'est un grand journaliste, Gardi Diana, que je salue en passant. Pourquoi? Parce que atiaki mayele na mambo yango. Parce que bino bamisusu yaya, est ce que faut ka tofinga? Parce que soki baculturel yango ya mboka na biso, tozofinga bango, toprotege banani? Bapike eza bakoketa bapike te pena. Soki lelo tokomi kokotisa ordre ya komemaka bato na justice, que chacun réponde na bapropos na ye, je crois que ordre ekota et puis respect ezala imposé, bato basala mambo bien baoyeba. Merci beaucoup, Naomi Eyaba. Merci à toi. Babase nao. Navanisa base. Vanisa base. En tout cas, un grand merci à napesi non mbote na Adoyue. En tout cas, moi je le prends pour modèle, hein. Nalingaka ye et Charlie Prince, basala misala na bango bien. Ndeko na biso touti kotanga nkombo awawa nani? Babengaka Top News, hein? Congo Top News. Bambote na ye. Et puis je dis Noli Tambu. Et je dis un grand merci à Francis Mavimpi depuis Orléans en France. Napesi mbote na Daniel Mbongoke, c'est l'homme selon le cœur de quelqu'un, mon conseiller privé. Un grand merci na bandeko tout basala mosala na bango bien. Tous les Gaulois libéraux, je vous salue. Et je salue également bato oyo baza wana mpona koprotéger culture ya mboka na biso. Merci beaucoup à toi, Enoch. Merci beaucoup, Naomi Yaba. Alors, mesdames et messieurs, c'était là Naomi et Yaba. Alors, quant à moi, j'ai dit un grand merci comme ça à toi. Imak Makengo derrière cette caméra, en tout cas, un très bon boulot, Imak Makengo. Merci aussi na Ado Yuwe et surtout joyeux anniversaire à toi, Anelka Bafossette depuis Paris. Alors, Sam Kunku, le nécessaire, Nambatan depuis London. Sam, je te salue. Nadette Ebo Makumaboli, la grande dame, là où repose le cœur de Tonton H. Big up. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.